après hein oh moi nous ça la femme Makayango Omoni kaka te mamuni wote yo etali yo ngai da sala na ngai mo classe na yekola ki yango nazali na soteka na ngai mais bino mbalo bino bana mikolo mobali soko yebi mo so yebi français te mobali akolinga yo wala mo olinga basi o basala o baluka kambongo tiens mbongo atikira kingi kaka ekole na yo pene on apesa mbongo atike mbongo ekomi passe omoni mbongo mokili ndenge ezopela moto te Mama na zo comprendre bien. Na ndete na nzala kende ka bongo tikuna musika mo. Ma. O futa soko taxi biso soko ni. Mambo olia na école. Na ko dia kamata lipa na bombela ki okende nango. Soko lingi lipa wana te fana na yo. Wanda malipa na mkende ke ko kangayo. Yo kanisi mbongo na lokota ko. Uwezo na kinaka banda tongo boti 17h. Onena pa ngana ndako na lambela kabino na za kuno mona passe na moi. Ya pamba. Mbongo eza pasi mwana nanga kende soko lingi okende te etali yo vina yote yanga nini nakosani kutuna niyiso wayani maana kwesi biki isika ina biki nanga okwesa biki awapi yango tikale pa mwa pesi na biso pisa yenta yo penza zoba penza yo mwana oza zoba Mana tena moni biki yango omoni kende noki ngape na nakele nazobongisa kaka ilamba na lati bien tout mambongo yango lelo biloko ezotambola te mikolo biloko ezotambola te bacrayon nani kuna kota nazokende nalingaka na ntongo moto aya kotala nga na ntongo te semeki oye semeki yo mpe oyega nazokende zango vana nanu toza mwa malamu semeki omonaki moto wana atindelaki yo wana moto wana oyo azalaki boye semeki natindaki maloba semeki na ngai utanangani makambo yana yazosala mpenza eza malamu sans souci moto lokola sans souci abalenga na botele mwana mokolo lokola fololo ndenge wana olakende moka mosala sans souci alukaka mosala te sans souci akoma na coin kobetaka je ya karte mbongo je ya karte ya dame je ya dame oyo ya mbongo omona tata mobima mpe akokende nini na sengla pamba te mitali munene na coin oyo eza malamu te j'ai des sites ya mbongo yena bana mbele mike bawelaka mbongo mokomosu bitumba eza soni mingi nazoyoka soni na kartio pesa nano eske makambo nazoloba na yo ozoyokango ozoyoka kolobaka mpe njoko ozoyoka na yo te tala sikoyo alobi na nga nini akekenge olaluka mosala te na bademande na basociété ye ake kokufela mati ya soko vétéran na kenge komanda kitaka abengaki biso kolobeta match kuna bakopesa biso moto taba bakopesa biso saka bafufu yango nake koluzela yo basaka fufu wana eza malamu baaccident na nzela basuraki bango eloko te okanga ye kakendeki kobeta bale te bale tu ozoloba nde kepe nzoko azaka nde kepe ngaka sa abetaka nde ya makolo ne ye soko mokolo makonyeme obe bale na libumu wana tu akokufa kasi ye akokana ne maladi te semeki pesa ndeko notoni pesa ndeko notoni makasi venda likambo wana so na boye wana bolobani mwasi mabe po abino olobaka mwasi so akoma oteka kaka motana akoma oboya mobali eza ndenge wana te pesa etoli semeki ngai nazokende eza prese to oyo asalelele moko boye tosola malamu mpenza fololo mpe auti okende kaka siko tokende nzela moko akeklasika siko na fololo motu makasi awa
Il est exactement 9h30. Je fais le tour de l'école, mais j'ai constaté une chose. L'absence du staff dirigeant. C'est grave. Le directeur de discipline, absent. Le préfet des études, lui-même présent. Le conseiller pédagogique, absent. Mais c'est grave ça. Nous allons voir. Donc moi-même, Moussé Konzo, Moussé Gilaza, Loulendo, je suis obligé de faire le cumul de fonctions, c'est-à-dire directeur de discipline, préfet des études, moi-même, et conseiller pédagogique. Nous allons voir ça. Je vais être cette fois-ci strict. La liste des élèves pour la classe de 6e année A. Bilumbu indien. Matondo Bibiche, absente. Nzolani Dani, absent. Matumona Dodi, présente, oui. Elle est toujours présente. Mireille Mutombo, absente. Imbaï Fololo, 270 absences. C'est-à-dire, 2 ans, elle ne se présente pas à l'école. Règlement strict. Bonjour, soyez pressé. Mais bonjour, quoi? Dis, l'élève Fololo, il fait exactement 9h35 minutes. Et après? On sonne à 7h30. J'ai dit dehors. D'abord, ce n'est pas ça l'uniforme. Mais c'est un pressé. Les ports d'uniforme, s'il vous plaît. Non, je comprends, je sais. Nanda qu'on a dit sur ma folie, la fille unique. Nanda, ça va bien. Papa, la maman, parce qu'il y a une classe boy. Il y a un peu qui. Et tant que préfet des études. Courage, hein? Maman, il y a un règlement. Le port de l'uniforme, c'est bleu-blanc. La blouse blanche, la jupe bleue. Et d'abord, ce n'est pas ça l'uniforme. Mais ça, c'est quoi ça? Vous vous souvenez de la classe, bijoux, rouge à lèvres, tircine, maputa. Comment? Ça, c'est quel comportement ça? Mais c'est un préfet, là, il dit ça au quoi? C'est qu'on a un problème pour le relever à Fololo. Vous avez le courage à relever. Courage pour le contact. Si tu es préfet, le même malade de traiter au bas. Nico. Le Rambo, il va traiter au bas. Ah, maintenant je comprends. Courage et contact. Ah bon? Ah, maintenant je comprends. Courage, Yozo, on a préfet des études, des ennemis, préfet Kamatayo, Bokende, après 2 jours. Ah, maman Yemo, pavillon 8, comme ça. Mais c'est préfet, tant à l'aise, le problème, nous sommes. C'est les individus, mais tant à l'aise, comme nous, nous, tout matin. Tu regardes ça, Miss n'aurait pas follow. On continue d'abord, Miss n'aurait pas follow, comme nous, Yolanga. Follow. Eh, dans le courage à Oloubay. Assez, hein? D'abord, on a eu au follow. Ce que nous avons vu, tu as préfet des études, nous avons pembeni. Nous avons tous à l'école. Mais c'est préfet, nous sommes libres, hein? Vous êtes libre, vraiment. Je suis libre, hein? Bon, préfet des études, voilà la place là. Follow. Yo, comment ça Nadine, on est comment ça Nadine? Yo, on est comment ça Nadine? Mais il y a des gens qui m'ont dit, Nadine, dans tout ça, yo, papa est. avant de venir nous tourner dans la langue, nous avons fini ça. Quelle langue? C'est quoi, préfet Zongi? J'ai dit dehors. C'est un préfet. Voilà, il dit celui-là. Maman, il y a un agent à temps où tu es. Je vais voir tes parents ici. Demain à 10h, tes parents ici. Papa, ce n'est pas mon problème. Je vais voir tes parents ici. Merci. Orange pourri, Barchibouzou, Malné. Nous allons voir cette fois-ci. Je dois être strict. Préfet, on a courage. Quel courage? Je suis quand même responsable. Comment? J'ai 1 heure en 6e année B. Oh. C'est pourquoi? Ah, l'examen, oui. Je vais préparer l'examen pour les élèves de la 6e année B. Comme ça, je vais un peu prendre du temps. Ngala lubaka na bango biso alietena mayinga tulubaka na bango bayibi yango ngala za soda oyo nazwi pete na nga na skalier muzalo kula basoda oyo baza kuzoya bango na ascenseur te makambo muza komona esika tolalaka garde eza lokula bakaninaki ngai ya kokani
isika tuza kulala garde bangungiza wana mutema mabe minene lukula bamwano soki isi isali selection isangani na oyo utaka kenge na kisantu iye wana ata ulati bilamba kama soki mami otunga idusuri iye na mutima nga mutima nyonso yindi iye bololo lukula mutu ameri fanta sikawa 2 jours muza kulia ata eloko moko te lelo mundimi muvanda mukukenda ata garde te baflere ya pamba biloko ya nsima ndako mumatisi yango lukumu mulobi o chef de légume batemberekende kozala chef de légume ileka na ndunda lelo mukukenda garde te muvandi kaka obeboyi mpo na nzala ya ndenge oyo muza kolalila obe mai na mai nasala boni di soki oye mpo na ngai esengeli ukota Oh, vieux soldat, ndenge liko bien na nga. Oh, Niko na secteur obungi petit. Oh, ukuminge bungi vwe. Pona nini ko? Ndio bien papa, bona munene te. Ah, uyaka kutala nga kala. Papa, tika ndo moninga vieux soldat na ngai vieux. Na tala ki fièvre moko. Na ndimete nga na kotema na oyata kokoma koto. Na como que classe na makasi fièvre esali nga yawa mama meminga mbamba na polyclinique ya Langi soki na te me ba vitamine ba pesenga yo moninga na ye munene bo na kondaki mabedo na soni kotambo na nzela nini yo awa ipre mono komi santé mukuzo wapi tika kuseka boy ndi maka o ni yo ko santé ngo ngamu za kolari la ube mai tongo pokwa ata de bidon ya mai yawo soki mulubitu matakilo yangai koleka bino likolo na mai ya solo biloko aolia mona ya te mingi za mutu za babiloko akolia te obimi kaka okangi kaka 2 personnes ngo ekoti na kete olobi nini mukanga 2 personnes biso bakonzi bamupekisi makasi bino basivili makambo mukomi nango soki ata lisolo ya pamba mutuka eza kuya tolingi topekisa yo bapekisi yo balobi citoyen fo abaluba nango kaka koluba ya pamba toluba nanga te tukomi na démocratie bino makambo nyonso tukomi na démocratie nga mukenda kukanga mutu po amutinda nga na ndolo biso bakonzi balobi tuzunga na caserne makambo kuwayawaya pamba na cité ezali tusu te ndeni ni mwana leki na wana Bristo akomi bien mikolo ya sika wakomi mwa malamu bon vie soda problème nga na yawa dans la vision na nga na moni ke mutaki ko résoudre problème wana eza yo nazo comprendre te na école na biso préfet wana misu na ya tela bengai jour wana ofolo yo mto kotika kokanga basali natikali nakangi basali 20 heures ngala uza mwana malamu soki uza kokanga boye eza ba 20 heures papa soda 20 heures lobi elandi ofolo yo mto meme na wana ndunda na ndako kelamba kasi ntango ya kala bana classe esengizaki basalisaka balakisi azalaki na problème aloba me azangaki courage ya koloba nasali te nake na ndunda ya lambi lobi atininga mema bakaye na boyi na nga na memi ngambo loni aka classe bedo na pokotika nazokota be folo oyo eza mwasi yo bikokani na mwasi na ngai leki yo bandako zo babijini ote ya mama elenge maboko awa abotoli yo olataka yango kuna pwana nini oyebi te eza classe mais batika bana balata bongo tina leti nanga eza problème mama yanga pateka yango eza problème te nalobi na yenga na koprouve no memelo vie soda koyawa alobi yo d'ailleurs vie soda nango batotanga na école moko ayi botangaki na ye so na kisantu alobi jour oyo soki ya ye classe te ye mpo ozali kozwa te donc intero ozali kokatana soki ya ye te yokatani soki ya ye mokwala yo zwi omoni bato mosusu ndenge balingaka liwa tala luba na ye liwa esi elandi ye kala soki nga na kumi ye moyebi nga biso na ye tukutana wa yango nalingi vraiment tokende kuna plie ye vraiment koluba liloba wana te biso na likambo wana oyebi bakonzi bamupekiti makasi biso tokokosala pillage te wana eyaki kaka paroroso bongo kuna na kan yo anasite nde na koyeba bakoyeba biso bisika nyonso toza kotambola mokili mobimbi eza kolanda soki olobaki ke mopesa ye mwa ya correction mokokundi bon ça va ngai elingi kaka opesa correction te mais omoni sikawa mouti koya kaka sikawa moye kaka mpona kolia problème eza te kolia ngai opesa mbongo uzunga lobi pasikawa mopema mouti garde mouti kozwa batunga na bangungi kuna ya mélange ya ndenge na ndenge nde yango molingi mose repose okati nga mutumba ya moko bon ça va lobi na hernie ati avant midi oui ya ba 11h30 11h tenga na oyaka 4h du matin nga na nzala 4h wana moto aza kolamuka na pongi
Mais pour tout bon, maman. Moi, il y a 7h, 8h. Ça va. Bon, là, moi, il y a comment qu'il y a. Pour vieux, là, ça, il mais yo. Mais nous, on va faire kabiso, hein. Est-ce que nous avons ma belle sur le tambourine? Vieux soda, vieux engaï, puis vieux engaï, les autres, ma belle d'engagement. Est-ce que nous avons beaucoup d'engagement? Nous sommes capables. Ou comme c'est incapable de quoi préférer la pouvoir relobater. Mais si il y a la foi, mais la t'es foi. Oh, la côte à moi, il y a l'ingio. Ah, bien, ça va. En tout cas, tant de qui est le côté de l'autre. Na côté ba créer na les poteaux na tiki on a qui na pas taillé na moni en côté hein na hivi que moi ndo kala kule mtajwa na nina kutuna yako wanga na mnoko makasi mwese na kina kala pe mbongo na tika ki ona moto ambeti na zwa bona bima bisusu na kele pas client na ngawana juste to ka pesa mani mama ina zuri mbongo kwa bande kwa Nzwilinga mbongo bandi ndako na lembike na leminga mwana mutu na tiki 200 millions ngana kata le tigola ya mbeto mwana na hivi nina kosala na yete tutika na kibiso mimbali yangu mwana na kocha wa kozwila ngambongo ndengi wana ngaye mama zeli anina usama mawa dekana kido stelo ngana uniform na yo ya nani wako sama mawa kasi ya mawa ko oh yo makamu yo sala ngana ndako yo ya mawa musuko lobile lo malamu to koyebanga soko mbongo ngona kina ko lokotela yo eza matiti na funa ke ko lokota mbongo ya kozwa ozwela kanga mbongo mikolo nyoso funa lembe tatana mutu akotela ka ayalite lelo koyebanga mwana mwasi mobema muyibi na kitelo ko azwi na sala boy azwi ngaisha ko mawa yeta tangwa yana nani ulibatina nanda kwa mutu leo nyesu seme toujours sema ndingo yimala kanda semeki nazana wana kanda ndo bana mwana na yo lokola yali tatani mtakotela kai oyebi ko folola koma ko sumbela tatani bilamba baba bilamba azosombela tatani chemise azosombela pantalon papa na ya atuna ka mbongo ne tike utite lelo na uto bumisa 200 millions maman ko ni papa de mbongo nanga mnaziango ndio ko kuna shamu ndio zete papa mbongo nanga mnaziango papa ni ngati yo lelo ko bimisa mbongo mama bila mbongo ate 200 millions ngana kinolia wewe lelo tata bena wewe kana ngwa lelo ko yeba ngati Bongo badu na 200 millions. To yo kana kamana ngato bomba ngade sa kamana ngade sa to ko ko baba deshi na biso. Tasi ko mona kana ayibi nga nyosa tanda mute. Tara uju bena. Le mama c'est ça kati so bomba mama na moni toujours les photos na za ko lukango semeki na ngana za ko lukango mona so ko yiba. Ko ba wa alu so dawo. Papa ni ko dale. Tara u baba de. Le kalibo. Tara u bibune. Baba ni na mambo te baba. Ngoko bimisa Maman, na moni papa, tango na wuti classe na moni papa ya kwa na zo beta carte mbongo wapi tu babia ba 1 million na 500 yo kalo kutatela ndinga zo bimisa mbuma misu papa. Maman na moni papa te yo mtakina ki banda samedi na kenge ai soka ya ni basaka fufuza na ndako. Ezati lo oza kokosa. Papa le aleti pantone o ya vert wana papa ça y est. Bo aba hu beta beta kan. Papa ne kikene na ye bo soko papa yeba ngai tata so ayende yo kaso za baba nje soko bominga ba tiki yo lelo ko yeba na munoko no wana mule soko tata na ya yeke nina mubima muyibi tala ilo kumuko takela kana muna class kayete nini yo ye chérie ça va na soni ngo chérie na yo carte na yo uto beta carte hana usileke na silike mobala moto uti voyage okoma tana na ndako te okamati na kwa na carte yo ngamba carte oko basala ndingini c'est l'habitude maman l'habitude okena ta prière te ke okena ba carte wana prière umemenga yo mais oya kumyo ndingini utala kanga nakoma ndenge ni kasi ndeki na yeto bonga na zana voyage na kumi na mtego kumawa kama takala ngulu boka kari ipabu che
Nene, alumni. Mbongo ebungi na ndako. Mbongo 200 millions na ngai. Nene bongi. Mbongo 200 millions na ngai na bombi na kotala esika to bomba ba madesu. Mwana yo kamati 200 millions na ngai alia. Lobana ya biso na malembe. Mbongo bongi ya mwana yo. Yo, Papa. arrête. Papa, moi, je n'ai pas mbongo na misu te. Stop. Regarde-nous. Tiens. Pas de souci. Papa, moi, je n'ai pas mbongo wana. Allez, mets en hanche. Nena tindi yo. Papa, moi, je n'ai pas mbongo te, papa. Nena tindi, loi. Qui t'a tindé? Et pourquoi? Papa, moi, je n'ai pas mbongo te, la combo nzambe, papa. Oui, bangala. Maman, tata no mutakote la kayo maman, yo somela ngela mai mbongo wale papa ndo bimisa ba biya ba 500,000 na ba 1 million na zoki yango wapi. Tata na botela misuka nga papa ne bo kipe ko. Ça c'est yo mbongo yo zui wa. Qu'est-ce qu'elle ferait? Papa papa mbongo wale ba no bimisa yo witi wa 1 million na ba 500,000. La sika te. Ngapi na sakina ba 1 million na ba 500. Naka bimisa wa. Eba wa. Papa ya kule pa ndo beta ka ba ne pe ko lia na bango yo po zo bimisa ka mbongo. Pesa c'est ce que on te suit parce que nanda ko bino ni banene bosaka nga be nyuma. Soko yo zimbongo na pesa nga. Ko pa na yo kela nga mawate. Donc siako. Allez. Makamna za ko tere et pas allez. Ko terema. Ko fo ma sote. Mutu na ina na sara enquête ndenge ni zari. Au lieu de service enquête, qu'est-ce que service enquête de sécurité? Pour un bon na jure pas moi. Donc quand il me dit na kangi muyibi tene mwana a expliqué bien le bien ba kuti oza ko beta mbongo ba 1 million na 500 ngapi na bongo sema mbongo oya 1 million na 500 yango na ukanga yango photo otindi na bwana enquête na le minde ngwa makamba photo te mobana nga mais so yo zwango zumtira ngata ndamute 200 millions bela mungo wana eke de seka na carte mobana tiwa yuli kama carte tika te natika carte iloko za ko sauver ngana teka madame tu mbongo ya papa mtajite ba puka ndako ba memi ba puku soko amemi mbongo e mona na kate ba puku mona lemi tu ba déchet mike mike puku soko memi mbongo na ndako akomeli yo mukanda te na memi mbongo te ko pesa ngande mbongo na ngai atuka wana te bon izawa natiwa wapi ngana kale na voyage eza na ba poche na pesa ngande mbongo na poche nga na eza kana ba poche ngana kale na voyage oza oyo papa na oyo ka na ke voyage e pas que ndenge masi mazali busutu gane yaani bari kugane te na police équipe po ba ibisa nga bopeza kama mtu ya ngombi na fufumi na siri ke bari bopeza kama sute pour la police équipe pour l'air bari yi ngana kimi ikozi no bongo yo kimaki pona nini e tu tiri wana leke makasi di bazweri ya kangi tika babusa bali te sikoyo na yebze capitaine bukenda kavana kanda wana ngana ulanda simana kodi na kamino za ulanda na kodi na kamino na kumi na kisasa na kuma na Pascal kapiteni mtu na yibisa kazi na Pascal azate na kidi na bafufu wana desaki ba pesinga desaki na gani azui na kidi kwa kapiteni ndao na ye kapiteni azama lali oyate na zongi sika na tika kifufu cheri yo tika kifufu ko ina nani pona hivi takeba pia katena sika wana sea poa Pascal mutwaza wate butali nga fufu mutwaza wate na uya kuzungira ngo yo muni na kisasa video kitaba seka fufu boye ata moto moko te atikengela ka ole ba moto azo ate yango ko opeseki bango ne mabonza mina kota yango rusute na kota yango bazwi yango mais sika bazwaki yango bakisi mo mbongo wana ba 1 million 500 bo kuta mo bana ngai babinga ngo pelaturi ba pedi mo wife wo zalaki awo to yimite bo balibina nga via tawo ba sari yango vente libre mbongo ya wana moto kisasa oyo epeli moto mbongo ya muta ko tate atumi popo wana kriti mbongo kena sali mo ba yango bela zako betra kala donc ngal transui na tiwa papa le gozo kama mutata ele yana sa ko do bus papa babi ko Wagadugu ima Wagadugu bana ngawana ni so clair de salo bimisa mbongo na eza pose yo sa ngabo yo na ma wati vraiment sharp naza kolesa yo naza kolesa bini na mwana ndako naza kofuta stop uza ko disangai ukamati fufu ukati utsinga na muno nomeri yangu ubienga mombe naza ukata na position na mole kugi legi na kingo lokolo lobeza na pose contrôler ngai siako contrôler ngai komi makama ko contrôler uli bizali yote mais soki mbongo wane soki akutiri bongo na poste nanga siako zwi mbongo ba
na okufa siko kana kufi yo kufi ngala kolela tina le binde wana pour tina ndako eli kare pièce papa yo zo tinda mama weta liyo tika mama tika oyo uluba na mpata ndelo ka mpata olubira mo ça contrôle ngai ndamza azui otima boko folon papa combien de chronologie na voix zari ba fata combien invité mikolo c'est bon kumba kama kufa na kufa yo tima bona poza na kufa bon usuba batima boko yo uzwa kisi ya kuchama ya uzwa so contrôle pana biso pe basi bataka maboko na pusha yo mwa sana busuko banda tia sana no kidi no kubima bon na zaoya oh hein oh et puis fora bimisa kambeto ngana kofi bimisa meto yinza la quartier wanga bato baya mingi te kama kama kukosi wewe ni unazoka wana mbongo nini minta mbongo nini mbongo wana mbongo uzo papa ni fande saliote papa yeti wa mbongo unazo kangami ma mbongo mbongo de makambo nini wapi oza umona sako actualité oyo moni actualité sako ngani uthi mkuleje mushindo namtala kusiyo boy voilà maboko na yo na chibombi ya mubali na yo tutu kasi depuis quand izara depuis quand budukura bino ba uzara kataje kanin de kanin bino ngana sala deuxième naval depuis quand le deuxième naval depuis quand Chako tout te maboko na yo ngai na yebi il fait la honte de la famille du colonel na famille na yebi yo en tant que mwasi maboko na yo apart kosala bokula bwanseka ezali kosukola bilamba ya bana na malongo soko mpe kokomba ndako simek kadi ekomi ya simek na nani boy simek simeki simeki bukonde te simek bukonde na famille na bino bosi bobali sandi kuna bino mwasi bidibare kufi ngai ndenge nazali boy ti kokola na liboso na bango nyonso nabalisaka toujours aller sans retour bon oyo sikoyo arrêt retour okende na ye imonani kana ta ye ndenge aza wana na biloko na yo bima ale nani sorti bima yo ezala sorti bima na bima wa ye mwana muke aboteli yo mwana somo mukolo lokola fololo na kokende pete oza kokobenda na ye lokola campese ngana yibi akusila ngana yibi mbongo semeke voler carré zongi sanga nena zalaka kitoko nani ndenge na ya omisinga na ndako na yo papa semeke obandi ko exagérer oui ndenge nazali awa naza lokola mai oyo nano bati shofu wote soki bati shofu wo nakamati moto naza bukilu na yo epai colonel ntango ozozwa décision okoboma libala yeba koza liboso ya colonel merci bomonene ngai mpona osalaka te osalaka te eske yo osengaki ngai ke olingi oza na posa ya mosala nasalisi yo te oli kaka mosala na yo ya dame tata mobimba lokola ye kaka dame tolopolele na kati priere okenda te kaka dame mama ta mabungi na ye mama atara nini bazoloba mabundi ndiko na yo azala ozakoloba mabundi mabundi eza mabe zaloba mabundi yayo omoni mosala kaka kopesa bandenge wana pani na misu bon ndiko na non chaque explique moi un peu mabundi ya ye eza bajou chaque personne ofingi mona mabundi oyo eza matama non mais oui mais non merci mumonene ngai saba mukolo moko yoso yawa oloba osemeki nazuri yo msara yaka na kauza la tazi da ya pamba bongo basaka ajida ndenge wana bongo basaka ndenge masala ya soda il faut ya okei peser batali capacité na yo soko niko koma ajida ndenge yo zali wana après formation militaire na yebisaka ye na kitona okei yoka ngai sima okei na effort sari demande oui comme soda demande mumoni yango te na kaka alors ngai natikali komona yango te yo yebisa ngai demande ya ndenge nini nakomi demande bien
nazwi papier nazwi biki pini nafandi abingi osalisanga te na écriture nalingi kosalisa te bakapesa ngai namo nasalelo demande alingaka na ye te yekola koleka ngai onasala combien on est français na français akomi quel français yoka français na komi mais demande yango okomaki ezalaki ndenge nini na komi boye okomaki mpo na chef d'état major ou bien chef du personnel mpo na directeur de gendarmerie de policier de armée nationale na komi expérience na bani expéditeur expérience komaki yango wana expérience te mokili mobimba na adresse de na komi objet redemandement de retravailler yo komi le demandement de travailler est ce que yo salaki mosala ya mosala ya liboso yo salaki soda liboso rien bien qu'il ira les premiers na komi objet redemandement de travailler est ce que yo salaki mosala soda liboso non te ata se combattant ya pamba yo salaki me kasi bongo ozosenga le demandement ni ici kendaki di jira bana wana kodokora odipa monsieur le directeur na komi ndenge wana mais ndenge yono osekisi monsieur le directeur avant narubi akoyiba ndenge nini naza jabi monsieur le directeur bonjour bonjour virgule monsieur le directeur je suis bien auprès de votre je suis bien auprès de votre honte responsabilité auprès de votre honte est ce que oyebi ntina ya honte ezali soni donc oye penepene ya soni na ye mais po ayuka soni azwa ngai akomi bien papa komani bien votre honte responsabilité chercher à travailler avant côté comme lieutenant-major colonel bon à ce qui concerne ici les études que j'ai fait avant où j'ai travaillé avant, j'étais directeur, secrétaire urbain, magistrat, docteur en droit. Papa est beaucoup conseil. Nabi batitre nyonso wana ozotanga eske ya bushu wa yin kaka kotala kuta etili fete okomaki kutu te ifo bazonga ye ifo bayi bakana sala yo babili bosote isika la tanga boso bina kome assez conseil dire fait j'ai fait 6 ans commercial botanique arithmétique à l'école que je trouve tout près de Bamboka et Batata Moissi. Avec votre suite infavorable et désagréable, apprenez que vous êtes avec merci. Naza sur lettre na yo wana soke za kipo état major na biso na naval et soka kaka na niveau ya wezi ya wise et sur le niveau ya wise po wise akobanga lettre andi wana ko koma pele na ngai. C'est vrai. Alors likamanga na yela kia wo sha kwa tindi maloba eza pona conduite ya mwana na yo. Conduite de rôle. Ndenge azotanga classe mabe ndenge aza mosu makasi bino boza kobokola bana na ndenge nzambe aza kotinda te buza jalo nani jalo jalousie komo eska lopesi na ya mwana nalobi fololo na mama na ye bawili nini mama oyo aza jalo nini nakosala mwana nga jalouse pourquoi fololo aza kosumbela nga simisi asumbeli nga pantalon asumbeli nga yo banda keni tata osusumbela nga simisi mobali na nga nasombelaka yo mingi ndako nafutaka bilamba nasombelaka yo ndikuna yayi osomona karavaja mulayibu karavaja bui yo mondo oyeba olata yango te merci asumbeli nga na wenzi na ngambila alobi baza koteka ngo bawili yango kutu kuwila asumbeli nga eske bui penda atala kendeke kupona te okupona ya mulayi uyu balataka bongo yo mondo olati mabe jalousie mais c'est mec pourquoi mwana oyo akomi na 6e akomi na 6e akozwa diplôme d'état bozala ye motima mabe famille na bino kindoki bukoti ye na mutu azwa mais moto lokola ngai soki nazalaki na motema mabe na fololo nakokomata pete te eza chaque fois soko nakei kotanga tozongi naza parmi bato misato soko oyoki 3 personnes bazwaki na délégation ekendeki soko naza moto ya liboso te moto ya mibale soki baza 10 ngai kotanga bato misato te dire janga lula toujours na français alors fololo mwana français za koloba wapi azoloba na famille na bino bobotama bozala moto koloba français lokola mwana na ngai ya yo nde baza te ngai kutu na voyage oyo nauti nde nauti kobakisa lisusu anglais bon buke nani fololo noko français oyo tata naza kokumisa lebisanga yango osalaki exercice oyo remplacer le pointillé par les articles qui conviennent mais nazopesa yo phrase umuchana paro ba français abakisa oyo ekozanga mama tellement la cour du participe passé bon employé sans auxiliaire voilà
Point. Yeye ozobe biseno baloba pamba. L'accord dit. Basambwa. Soki olobi yango kaka malamu ba. Kusikisa classe na yo natindi yo na bio continua. L'accord dit participe passé employé sans auxiliaire s'accorde en genre et en nombre avec celui qui les rencontre. Grammaire, arithmétique. Bongo sikoyo oza kotuna lobi na famille na bino bantu ya mayele soko bazali wa ngai pe na kotuna leki na yo. What? Papa. Oyo, telemana. Telema. C'est vrai que so yoka mutoza ko latin na balabala latin. Akoloba lelo. Oyoka. Yo, na yaka kaka ofandi. Ozotala. Lelo koloba. Accord qui participe passé employé sans auxiliaire. Remplacer folon. Continuez. Accord de participe. Accord de principe, tout le président. Stop. Baba Azarimuto. Baba akabutami na famille pauvre, ata famille riche. Baba za mutokola muto nyoso. Baba zali représenté partout pa bakonzi. Ata mutuno. Na boye. Fallait bino boye bisangai ke azalaka ndengwa na kina baba. Saka ndeka pe nyoso. Lisoma yo mo. Non, il fallait bino boye bisangai. Merci beaucoup. Baba ngana okende ku, era ku wese konki. Lelo ko na ku. Izalaka. Yo tika ko kote la mwana boye. Ngoyi kaka ya. Ko la selon plan ya. Chemise wala sombele ki c'est pas tout bon. Et mbongo yo sotela katata na yo pantalon na nzumishi sikoyo po mutu alata pantalon na chemise ya malamu il faut 150 millions yo zo 150 millions kwa mais busaka likele manaka yali kelemba na lobi mbongo alikelemba osoka wapi isiri likelemba wana ezalaka ya classe voilà bon kaji yo dikelemba ya bank yo kuluka mutoko uzana tike mbongo atiki na sana ngoti pesa mbongo na pesa mwana tike ya nini tike nini pour c'est vraiment tokei okozwa nani na jip tokenza ma na kufungula ngozi bino boboke na mwana ngala sana maluba nazo tikere sha bon o préparer pour bateau na tobeta na carte baza ko chate ngiri na na semeki ya mkunjite yo mokolo ko kaka te de carte ya mbongo baboya eza 5 millions comme ça là que ça va là que ça va vous allez ça semeki ya pas yo ko tele ba kamba ya ba non eza bona loisir ya semeki wa semwa ko kotela ngale na kana usara bana tala ba photo uza wa souvenir kama na photo ya buina ndako yo tala na ba mbie non ma yo ko sabu buinga ko zazeli kende uzajele ko na sabu buinga yo wane zala elo ne vandi singa ngona yo ka sona na ndinga ka yote na kimawa tano kuna zao shako ubanda malamu na mwana bokola mwana ndenge plan ya nzambe za kutinda atosa baboti comme ça akuumele na mke ya tosaka wana maloba ya nzambe mpeza ko baboti na koma mbana na yawa na ndambo muni nde tata na ngi soki au moni moyente mwana za mutuma kasi azoyoka te mema ye na groupe de prière tokena la bisa na peso ya adresse sika biso tozo bondela kuna na ka comme ça oya na peso pembongo ya mbali na yo lokola yibi bongo na kupesa yo mbongo susu moi na classe le bana préféré des études on a courage quel courage mon second le lendo préféré des études mon second sommet cette fois-ci on va voir est-ce que avant de la fin ah de bonjour à qui j'ai l'honneur patron Yamoko ah bon patron Dengeni patron Zapo ça va école est bien minerval dans foot avec si ok alors ok y a pas de problème merci beaucoup capita chef papa Kingotolo chef kende ko si réveiller dans la classe wana oui ce sont des tricheurs examen après c'est non pas c'était donc ça la maillère hein
po yo namonaka yo olingi kopo mingi na mikolo nazomela te nazobela soki mwana moko amikosani gape so mbongo kapita ozonga babe te chef bakenga bango mala chef pardon mwana moko asilisaka examen alinga ya kotika examen na yo mpona tika. Ah bon, merci beaucoup. Ça va chef naza na nsima chef zala vigilant. Ça va chef. Ça va. Ah bon. Les examens sont faciles. Première question. Où habite le gorille? Et la question est simple. Où habitent les gorilles? Réponse. Les gorilles habitent à la banque d'Isaïr. Mais non, les gorilles n'habitent pas à la banque d'Isaïr. Ah, je comprends maintenant. Cet élève a fait allusion aux coupures de 50 000 Zaïr. Non. Non. Il a 0 sur 10. Comment appelle-t-on en français les petits des poissons? Réponse. Les petits des poissons s'appellent sardines. Non. Non, mais comment ça? Ah non, 10. 0 sur 10. Troisième question. Comment appelle-t-on en français les petits des crocodiles? Ici, c'est la Kambalamoko. Les petits des crocodiles s'appellent les lézards. Bonjour chef. Di musengi yombo tete. Di muza kuyoka makelele mususu wa lukula banindele baza kuluba. Ça va. Papa. Yo, vous après ça wa. Oui, on est responsable de l'école là. Ah. Mais non papa. Papa pardon. Donc je papa. Mais na ina yiba nanu. Na moni awa na école, na mwana classe na ngai. Problème nini? Ah bon. Soko moni baza kutambola mibare ringi kuluba baza na couple. Relation ils en a quatre. Ah bon, merci Migna Sepeli. Alors, je vois qui te fanda. Mouzana Tina Kufanda, tu as bisu tous à la Kobe 5 minutes. Ah bon. Alors, pour faire le pédien le collier, au moni problème, moi, enfin, oh, ils ont la question, on appelle ça qui est un examen. Oui, mon moni, alors, oh, ils ont la première question, on a posé qui? Où habite le gorille? Alors, réponse à moi, on est à la balade. Il y a un autre maison, c'est que ça va. Si mon moni, Kala, yom Koutangi Sangate. Oh, ils arrivent à Tanta. Alors, au moni, ils ont à Tanta. Usari atanta kwa ubombarde mboka. Lettre anonyme. Ubandaki ku préparer yango kala. Yango na muyoki makelele ya bamindela wa. Mais quel attentat? Ingi kulubuza ku préparer quelque chose. Ils attentat saisi. Na bon, uzuyo yu wapi? Apotela ki moya classe, ya lève mo ya botola. Ce n'est pas possible. Dès qu'on a vu on a fait lève wala. Di, uyebinga. Uyebinga. Mais izari etina. Yo ibandi ndenge nini biso na tuyebana utinde maloba olubikeli etina mainga ngamu yebie ngana za mtu na mandao ngana na lukuzo ota biso na tuyebani te ngana sala ndikunani umoninga ndikunanga iza premier sergent major ya exception so biso na tuyebani te ikawa uza kuloba uyebinga yi muzalaki kuzwa te na classe uyebiringa ndenge nini allez mon lieutenant mais passez devant. Nalingi koleka. Autant. Nakoleka pas de problème. Mais d'abord, il y a pas non, mon lieutenant, vous comprenez. Moi, la classe, maintenant, carte bureau directeur. Vous le yo autant. La carte terrible. La civil. Autant. Sokuza kuluka makambo. Pas jusque là, mon lieutenant. Non. Pas jusque là. Pas jusque là, j'ai dit. Bon, dis mon lobby les kakuna. Le kulu lobby pas jusque là. Mon lieutenant. Mais comment? Dis. Nous avons continué, nous avons bien gagné. Nous avons revenu. Hein? Allez, passez là-bas. Mon lieutenant, dans le billet. Non, non, là, yo. À genoux. Ça, tu vois? À genoux. À genoux. Allô? Ça, c'est quelle éducation, ça? Autant. Dis, Lubana, commandant, hein? Tu dis que Moussi Moukoumi déjà ici, quand il est Moulouba. Azali Dawa. Autant. Il couki bon. Nani mufasi yondingisa ya kulata bakazaka. Mais comment? Bino bakondi bamuki po abula kisabana. Kwa na Zaire ya lobi. Bana baye bakutanga. Yo mubandi kusenga mbongo na classe. Yaka na 500 yaka na 1 million. Po utila mwana bapwe. Mais yo tangu tangaki ufutaki mbongo. Ah, na singa mbongo mbongo. Tanga mbanga na yo. Ah, mpwedi ya. Kadi. Ale lungula bloku nyo Suzana una baposhi na yo. Tombeluki. Tout ça banda ube na montrone. Al pesa. Tout ça cause de toi. Oui, il a pas terrible. Yo, on va voir. Ce que vous avez pour le coup, vous faites une sengouté, vous jouez double mal pater. Oh, il a coupé la langue fière na katimi na lobby na avant. Oui, bayango. Allez, l'oula, il connaît en soi. Zila. Ce que vous avez. C'est ça, on a Simba. Comment? Eh, voilà les agrénages, bim ça.
Yomo. Ou déposer. Azara soda kalakima. Ah, voilà. Attentat. Et ça porte-clé. Voilà, et ça attentat. Article 67, condamné à mort. Fait sortir arme blanche. Pour vous, Marietina. Condamné, arrestation arbitraire, signé à la date de sa signature et mettre en vigueur. Bololé, vous avez coupé la mberi pour vous m'abattre. Vous avez un gouat. Et vous voyez Daniete, oh, vous l'avez dit à yo. Voilà, vous l'avez dit à Basoda. Pourquoi? Vous êtes ici. Infraction. Vous y avez vu le macamou salade. Vous avez civil, ce que vous avez normal, vous avez normal. Ce que vous avez na liboma, vous l'avez tenu militaire. Vous avez tenu wapi. Vous avez na tomaboma nyos na tenu. Dengi yo vous l'avez dit sikawa. Et yo pour le vananga vous avez wapi. Allez, tombrano, vous avez tenu wapi. Oh, vous l'avez dit. Mais c'est ici, la ville. Et Koukani point na nini na biso. Ils ont infraction. Koukana, Rubini. Parce que la monde est soutenu. Allez, Lungua Kazak. Comment? Nous va conduire ça pour dire, na lobi soki kukinga ye, ou regretter yango. Ma kundi ma muti ou la kisabane. Nous nous avons ça ma camonande na bino. Tout ça à cause de toi. L'enfant terrible. On va voir maman. École est comme un gars national tu enfant. Ntima, chérie, utala soki kukima là. En tout cas, kitoko la cantine vous les avez au boulot. Ayo mokuburi la fière na ka. Quand je te parle, c'est que je suis en train de l'ambatomoni, hein. Ota. Ufinginga. C'est un jeu public. Infraction injure publique aux autorités supérieures. Ufingi officier. Ukukufa ni sengute na lubakina. Ufinginga. Bisona yotu yebani. Mais ufinginga kwa na nini? Uzakuseka pourquoi? Hein? Allez. Ukubina sikasika. Allez, tambrano ki. Lemba ya mambo ibareta. La, akumona lelo vila. Nyanga. Allez, ma. Kiaye kraka. Après. Aïe. Capitaine, Capitaine qui moto. Il y a le patron d'abord. Non. Hey, Yakao. Allez, Yakao. N'a pas pas ne relanga il à genoux. Allez, comme le maman Nicolo. Allez, ouvrez les allez, nani. Allez, ouvrez mon enfant. Tanganis. Bololé, où est vous ça la dit. Mais à la capitale, il y a un problème. C'est la capitale. Assis, c'est un bon école. Dit, où il y a un dépôt de Tanga. Tiens, chef, la dame ça là. Yo mon kamata biloko telema kamata biloko na yo. Uzaku ke ota telema na lobi. Allez, uzaku kende directement. Chef, ina isika tono ya mai zari. Umi kotisa yo moko na mai. Ala mama, merci chef, merci. Allez dit, kumba bololo nyangala kata. Mole tuke tambra, ulu balu balu. Ala kete. Kele timba miko ala na kom kom. Bolole. Par contre, vraiment, je comprends, c'est un bon micro, comme il passe. Nous sommes dans ce stade-là. Nous sommes dans le caca. Marchandise, et ce aussi là. Même bon, on a pas beaucoup de ça. Nous venons de dire que tout ça, il y a ma décision. Bon, on a zoomé on a été. Oh là là, qui? Quand on a mis dans la côte de la chambre, tu es là. Tu es là, tu es là, tu es là, tu es là. Tu es pour la monnaie, on dit que vous m'avez quitté. Mais là, oui, c'est un mot qu'on a eu. Ouais. Nazandu ko. Est-ce que y a qui Zandu? Zandu. Yo, t'as dit quand il a été wapi mbana ngana kile ina depot ya somba zingita. Ko zuma na zoma. Na hiyo basi bazo chama misapi mwasi na hiyo. Ouais. Nazandu no biso nazandu mnene. Ndio mwasi na hiyo mwasi ni. Ngapi na zo kipena ngaite. Na ko meta to teka ngana pena majesty. No. Moninga yo komelinga sango bima ndoka shegi na bisa zana conférence yo kena conférence ba shegi na bisa kena conférence osani ba bengi kuna pe loko pete ya yepe ya ekipa yete ah bon wala ça yo la surprise ah yo kama manunga lo bana tamu na tigara jao sawa mengana moni makamu ni na fandi
D'ailleurs, la porte. Dans les bandes, pété, tradition. Ça qu'on dit, Nzambi dans le cas. Abazui, on fait la conférence. Yo cassé. On va casser parce que j'étais mon banane. Babinga teme, babinga kingai. Yoga, tika lokuta yoga dosa nini kuna? Manangai. Tokondi mangote. Et toute vérité est bonne à dire. Mais toute vérité est bonne à dire. Yoga. Ciao. Maintenant, bon, nakati ya Meribanda, zip. Naba sota. Naba kanisaki. C'est mega kinera bon wala kainga. Pour la règle mon yeso. Ça bon bima. Sota mo kai. Atani marbi. Ataribu. Abi c'est toi mon kene mo bima. Abi oui chef, c'est toi mon kene mo bima. Ah, yo fais oui chef, c'est moi mon kene mo bima. Merci na lobakiti. Ba mebe nanga o. Pusana. Na pusanga bina tele bino semaine. Oh semaine na. Wa colonel ma bite. Bazana bizu na yo. Na paré de peuple na conférence nationale. Ça na nokto ken. Yo la conférence. C'est à quoi? Ba bien que na bien mal à chier. Heureusement. Ngalo bo binga. Pourquoi? Ok, nous avons besoin de yo. Ok, nous représentons. Nous avons besoin de commission. Commission? Oui, Alpha. Ah, comment on a eu? Voilà. À cette commission, nous avons besoin de c'est quoi? Pour y avoir un ah, alors, nous avons besoin de Mariano. Parce que nous avons représenté les commerçants, il y a un Mariano. Yango yo kina yo le bâti que ngaye na sina na koya kaya fali qui c'est content même si na miko on est d'accord tout gagne na kada kamine va préparer discours o bana ngo lo ba tous les cas pas madame a préparé discours na na lo ba na so mi c'est tout na préparer discours wana malembe na kada kamio na bandi ko na kada kamio na bandi ko mabiki na papi na bandi ko wana malunga te tout le monde a porté parler on dirait bazaro zinanga. Basutoni so kaw bango fix dana tanga video ro dal kam ko na fier na ngana sa ngo yibi le na mo ba bango so kaw fix na da sa bango basutoni so kaw wana so préparer ba conseil makamunyo na préparer discours no lo na ba conseil ni musala lo ba kana longoli ba conseil na chaka on peut mener na pose mususu mais ba voyer les déjà va il termine ciao na kuma kala parler peuple bo ba nyo so ba taringa ba za utaranga ba lo bi ayi on dirait bakananga franco babingi français bali bakala nda wana e ko so ko kite na ningala mais ils ont tutanga na crash kasi yo ataki na ndenge moko na crash batungi sibiso na ba rezièbre ba des écoles ya ko des écoles wana soki zira des écoles ba soki babunga ba yibi ba ngote biso to linga oluka bango tumo ina bango ve koni yo be lo bakabe o carré mais de près école kasi il fallait y bakaka una na paré de peuple conférence français ya ba rezièbre exact kaka ya mo français lukula mai tango kaba binginga oh so bakene so babingi ata okene ka akya bazota na kena fier ngai encore yo na tere na tari batinyo baza usira ka ngai na papia yango ciao yango yo discours na préparer na tere miri busu babinginga na mati isika na posa na makuru ya makasu mata pour yo kuyi na miso bat na za utara bango parler du peuple na sembe cravate vous venez ah je pique cravate na sembe cravate na tari batu na tibo bon na bandi kutanga yako na bandi bana moko na français nanga wana excellence messieurs mesdames mesdemoiselles monsieur le président monseigneur de la conférence nationale souveraine. On le va que moi bien. On le va que moi bien, c'est quand on a fini. Voilà, je suis là. Chers collègues conférenciers et conférencières, on va de chaque côté. C'est vous-même, qui m'avez choisi au pouvoir de chef de groupement. À Kipatakatika, j'ai construit des hôpitaux pour les hommes et des hôpitaux pour les femmes. À Mayombe, tout comme à Kimvula, j'ai fabriqué des standards pour les hommes
et des sandaux pour les femmes. Ah, mon baloko, ça Qui te rend si hardi de troubler mon breuvage? Oh. À ces mots, il s'est saisi et s'est dit. Il s'attaque à mon prochain, puis venir, ses enfants parlant, c'est témoin. Mais voilà la récitation, elle va dans le mon bon messieurs, mes bons messieurs ici, dans cette salle de la conférence souveraine. Apprenez que tout conférencier vit au départ de perdièmes. Monseigneur, azawutalanga anisi mtu nayuka lobi Monseigneur faranga atalingati alobi ezaribo esatu titwana sava savant. En tout cas, ça va. Attends, au stade. Je à l'université. Papa viens dans le couteau, il vient soda. Papa, nga ya wisi dans le couteau, ya kama ina nga Miriam. To comme quand na coin na avenue de Simara na lifili. Na moi maman vieux soda mo ngande to tokai o petit o ya bwa la maman ko. Ngape na kenya fa na la maman ko na mali. Yo mi bale ba ko bengo na bala maman. Papa, na sisi ka ko mela boy. Na ina te mala kende. Viens sanga mi na ba na ko na na okima. Abale ko beta nga nzela. Mwana awuti karasi aza kuyana kamaradi na yesu midai bo moya ndengo wana soki moto ubingi mwana moto vraiment pesa ye moto pana moyo meminga amenga yo pe point mabundi na yo pe point la nyeso okena mabundi na loba eloko nini bino muyebi penza ya malunga na mwana oyo uza kuluba makambo ya ndingo yo tata moboti me bino muyebi kubota te tala papa yo kina lute mwana mukaki no mina masanga na ba mama mobana ngati mama baka pepa iko bisu yo nyangala kato monyo mama bisu na ye bandi le lute tu bandaka yo yebi ngai tu bima kana bisu bandaka ayebi muyaki kubimisanga lelo tukei tukumi sika moko ya mwama ye mulobi ke tuluki sika marine sika tukumi sika ya mwama marine nasi agete isika wana ya kuzwa mwama tukoti mutuni ya mumeraka nini musumiro sikire mubui sikire murubinga mungu popula bien mufandi wani musumbi bien moko mupesi mupupuri musumbi ani bari mupesi mupupuri Pesiye ya ribosu mumeri mupupuri yami bari mupupuri yami satu mupupuri yamine yami tano motoba sambo murubi stop yemo kumurubi sika musumba mwa mizi mbanga musumbi mizi mbanga muri ye mutindinga mama mukenda kufuta kufuta nini narubi so mumeri masanga ya batu budi biloko batu bufuta de wala ya biloko tusitu futa kikana muke mufuti muyaki kutu na papia muzana ngwao tangu mufuti muye kuzonga muya kukuta mutu musi mutumbikala tala ko mama na tala yomoko osomona hotel yo nene akuti hotel ko lolo no ka usana ni hotel de ville lolo hotel de ville ko lo no hotel de ville wapi ba yeso hotel de ville ngaye mufuna baby tambrano ki combien 5 millions on a 2 millions 5 peut j'ai eu l'autre tala zobon zumba tikaye pourquoi ici comment ça ça c'est ndeko zosala mwana oyo yezo mona ndekali mukolo dimanche uzasi dimanche kenda dimanche soko izate tala yo sika mushange nganda tozali susi sika tozalaki wana te papa to benga wali susu ya bingi yo sombalo top la ya top yo kande indication yezo pesa mwana yango piki yambalo na kutika te papa ni alusi papa mais umona wapi mutikela binu yango eloko nini yango mais musumbila ki ya soutien
mpe molati yango omoni ebele nasombelaka yo ezutaka mpe azao omoni makambo yo ezosala folo leka wapi yango nakopesa yo yango sikoyo pesa yango Papa, c'est papa. nakopesa yango sikoyo C'est papa, maman. Papa, c'est papa, c'est là. Papa, pardon. akokende longola na chambre boni nyonso yo pesa ngai nakenda mwana moninga yo même mbemba mwana moninga oza kobinga ye quelle éducation quelle breveté soki mokolo ayenga na ye opesi wana te okulela misengu te kende papa toso opesi mpe mbongo kende yo ozokotela mwana sans souci keba yo ndenge ozokotela mwana yo ozokotela mwana oza kobebisa omoni yo nalobalikamte na mbona nga kopetanga na bisa mwana te na mboi na nga ekomi na mboi na nga na mboi nayebi bamaître ya judo ya karaté lokola baluison na soko shaolin position nyonso kaka mpona mwasi na yo buyinanga yayo omoni seko makambo ya pamba wana ata kokotela mwana yaolanda makambo ya mwana ya classe position nyonso okiti boye lokola nani nabekete wana première épisode na misu na ngai sipo ye azali efolo tokena tekona ozoka ye na yo epakamaposele biso mikolo ezobetanga mingimingi asengai nga 10 million asengi mbongo semeke nakobuma mutu kobuma te ndenge ozokenda ye kobuma te kuna kaka explication 10 millions eza quand même ebele yaya awa toya soda moko ayawa na ndako te soda est-ce que oyebisaki eke mapeka ya nord eyaka awa ntango wapi mapeka ya anor aminase fololo awa aminase fololo akomi okota te na bohotel tata na azoloba nini hotel de ville tala ndenge bakende ekole yo mpe ezala mayele bunzoba nde ya yo nayebisaki yo bantu ya kobala lokola badoktere matanga babolo bakapitaine kondo bato ya kobala ya promotion na biso ope kobala mobali ya tijengu vraiment aza tijengu oyebi tijengu zero mobali na yo yako kamata sheke lokola omesana yaka nayaki kotikela yo mbongo mais chambre froide nyonso tu baza kokanga Aïe, aïe. Un préfet des études qui se fait humilier dans son bureau devant son élève. Ce n'est pas possible. C'est vous. Aïe. Bonjour. Bonjour, papa. Je suis le préfet des études. Bon. Directeur Azar. Oh. Directeur Azar, tu es responsable à l'école. Responsable? Oui. Oui, binga. Nous sommes en batterie. Très bien. Bon. Mbongo zwaki ya mwana utiwa. Mwana nini papa? Oyinga. Ti? Mbongo ya mwana utiwa. Mwana nini? Ba bizu. Oy mama na yateka kamswa yila bya utiwa. Mwana nini? Follow. Na mwana mabundi. Mais quoi? Na nini? Mabundi mais quoi? Uzwanga uyibanga lelo. Pesa bilo. Pela mbongo na nyoso ba bizu. Na ba kombo nyoso senga. Fanda te papa. Fanda. Sano. Merci lokolo ye. Sano ki. Vite fait. Non, c'est que l'oublie bien. Alors, la partie à l'école, dans le bureau, tu vas sentir sur quel sauf moi de mes bois. Papa, voici votre fille. Oui, c'est ça votre fille. Bon, qu'est-ce qu'elle travaille? Papa, moi, dans l'école, je vais changer. Comme on a échangé, je vais imbaye, fololo, dona beja. C'est dangereux. Yo, mon papa, il faut ça la mailler dans la classe. Cours du soir, quand on a cours du soir, cahier de communication aux amis, avis et communiquer. Nos parents, où il y a une école. Vous savez, on a une carte, ou bien d'ailleurs, on a une carte, il y a une école pour les élèves. Papa, ils allaient passer. Quelle éducation? Papa, ils allaient passer. Éducation de base. Papa, ils allaient passer. Na sali, na tini mwana, avis. Papa, bouya, aya kiawo. Na militaire, mon quoi. Non, on a été. Aïe, la militaire, non, on a été. Militaire, on a. Du colonel, non, oui, ils allaient. Non. Au bando, Christian Grade. Non, nous jouons une bataille au Christian Grade. Ça va, non,
colonel ko bana sa ya gina bon ça va papa na moni pour moi comprendre ngeza bon alors pesa biloko na yo biloko na classe pour na ye na classe place zate elle est renvoyée de l'école mes habits ma papa l'école renvoyé aux hommes na classe ça il fait ça va sengo mais biloko uzwa te zongi ça renvoyé wana na CPD uzwa biloko ya mwana on renvoyé aux hommes na classe mais biloko uzwa ki tout le monde parle bouger papa renvoyé de l'école ngolo na longoli l'école alongwe oui ah papa donc ça la bouger impolitesse notoire et caractérisée. Terminé. Bon, est-ce que là, tu as des postes qu'on a papa, faut qu'on t'accorde cours de soir. École, on a cours de soir, là, on est cours de soir, c'est quoi? Mais quoi, bah A, B, C. Autant, ça passe. Non, cours de boy. Oui. Bah A, oui, pas n'engager bah tombong, bah y'a que belé. Bah t'as un gars. T'as la liste, comment? Bah mi cours. Oh, di. T'as. Capepula, Fiotiwomo, Luka Luka. Bah toi t'as un gars. Bien le genre de Dieu, Foko. Attends, non, quoi? Amanangaye, quoi mieux qu'on se. Bah, et que le remoko, on est appelé ça comme on a le boko système. C'est dangereux pour mon classe. On a tata ya classe au mon classe. C'est le mat. Bon ça va. C'est quoi yo, le cours lungu na classe. Ba noko na yo. Na bandiku ya mama na yo, ba kote yo na mutuki, ki solution ndoki kote yo na mutu, ba même si yo vision. Pour balungu na classe, papa. Na lo ba mingi tout que aussi bireke mama na ye. Ndenge nini balungu na classe. Là que doit. Tu kan nda. Na kendete? Tu parles de quoi? On est à corruption. Corruption tu pas comprendre ngai. Je ne pas uzonga mutu mabi pa. On est avocat. Avocat tu que pas. Moi na kutika na kasho. Explique mama na bango. Préférez dire na kasho. Du compétence Ce n'est pas possible. Tu que papa. Elle est renvoyée de l'école. Du compétence tu que nda pardon. OK, mais est-ce la corruption de? Explique mama na ye ndenge banungu na classe. C'est là na mazuri. Et là, c'est là. Tu que papa, merci. Et là la direction. Des soldats, à moi. Te oyo yo za kubenga mu masuwa na yo. À moi. Autant. Allez kankisa mako. Des. Di muzali etina. Boto César Souster. Autant. Muzali etina pe na zo mona passage za kulubelo côté di. Pesanga mikanda. Kitaki yango yo puza. Pesanga mikanda na yo. Ngambulungula mikanda mu pesa yo. Ngana zo masuwa na yo. Oya yo eza wapi? De pesika songa na lakiso ya ngai mikanda. Ngai officier supérieur na kino lakisa na yo mikanda. Ki officier. Di kanga mara na yo. Kanga vous. Kanga mara. Faut tout ce qui s'obère dans mikanda bopo, il vous tanga quand même. À vos ordres. À vos ordres. Ndebo ndo lingaki. Di. Ba lobi soko tukutani entre collègues d'uniforme faut couper ça le sac. Boye ma pesi to za kuvimba na barabara lukula tambo. Ouais, uza kutambula bu civil ya tomboki. Soda tambula na alima. Pe uza kusala wane zeni. Bolole. De mapeka pamba po tambe occuper ça le sac po yango izali okutai na mukonzi. Merci mon colonel. Bongama pour occuper ça le sac. À vos ordres. Par retour, gauche. Un, pas mon, mi balle. Arrête. Ré. Arrête. À vos ordres mon colonel. Luri à repos. Primo Osana. Soldat. Longula na mkepi. Tia. Te. Uzutambula national tokobwe. Mon colonel, za mama lui sande musumbiringa yango. Mumelaki kana tongo mon colonel. Umeli na tongo pe uzatambula yango za solo na parfait. Tambula de nakangio. Mon colonel, yo moko umeli pe yango. De, officier soka meleza pona kuboku na nzoto. Oh. No, tuna sokunga na meria. Ibinu batu banda yango. De, kanga. Ah, semi. Mikolo penza okumina na ndongina kusana te. Okumina tebe taxi di seso. Tiwa na gali bana. Amuna yo mtozoka ni sa avenir na yo. Me yana azo kansata avenir te. Nakutana hivi na makamano ni sasa tuona. Obosi mkoona bakitro bazaume manakusu. Bon. Ba Fredi wana.
Mbote papa. Toi kala ni. Pourquoi il y a problème à papa yanga ite moi je papa est botuni. Bon. Yo kitaka na malobate yo. Bon, qu'est-ce que vous prenez? Que désirez-vous? À qui j'ai l'honneur? Au revoir. Merci. Mobana na yaka nan. Yo kitaka bato so suko yebi français. On a tourné sur la jambe Mélanie. Bon malobaka ndi. Professeur, préfet, voilà. Ah, tout ça là. Oh. Ah, je ne savais pas hein. Bonjour, c'est Ah bonjour maman, ça va? Encore. Bien. C'est dans le pavé. Comment ça va? Oh, ça a l'air d'aller. Hein. Je voulais te demander ceci, est-ce que ma fille travaille bien à l'école? Votre fille Pololo? Oui. Oh. Orange pourri, hein? Orange pourri. Elle est renvoyée de l'école. Ça, je le savais. Oui. Parce qu'elle n'étudie jamais. Tant que ce que vous avez le français, il est raté. Vous connaissez la langue officielle. Hein? Elle a changé de nom. Hein? Quoi, ma fille? Et comment elle s'appelle maintenant? Papa, tu yoka naki papa, yo yebi susu papa. Tu yoka naki, tu pesa naki mikolo boni. Lelo tukumi mikolo. Mais tu voulais n'en douter pour qu'on paye bouteille quotidienne. Pardon, vous allez me payer. Il y a un peu de Mupaya ni. Vous allez me payer. Papa, papa, Zela, hein? Zela. Kini na ngoverika sana libanda. Tusinga muza kukenda gari. Vous allez me payer. Mupaya, oyo wana na bitu mupaya ni. Si tu es pressé. Mais venez. Il n'est pas venu pour vous. Venez ici. Vous avez peur. Hein? Venez, asseyez-vous. Dis. Allez. Papa, aza mopali. Yaza ko na biso te vena. Ngoyi te, soki muzande ko na bino te. Yo mtu bimisi. Oh. Uye kusala nini hapo? Il y a une école. Moi, je me prends. Il y a une école. Où est mal? Oui, mais il y a une école. Non, moi, je me prends. On est sûr que les gens ont une école. Mais c'est lui. C'est ça que nous avons été. Il y a une école. Makambo ya école nini? Mwana na bino ndia mfumba kingai. Oh, ukenda kinga mokuta. Ya mwana ndio ukekubimisela kasho. De yo na yo za famille ngali. Allez, passez. Papa, oui, comme yo mais on fait on est amabe. Hein? Moi na mondiko que se représenter l'école. Bimisi kwa nani? Kwa nani bimisi? Allez, passez là-bas. Murubi les gars. Vous donnez ça là. Les gars. Allez, bondi yo ça va maman kuswanga mama. Nanda kuna ngago te papa. Allez, à genoux. Les mains en l'air. Les mains en l'air. Le bana na tayo moko. Yo, mama yo wewe. Na mtalo bakata ko lo basika moni seko. Fungula mno. Allez, kangami. Mais c'est le fait. Maman, kuzwanga mabena. Na ozo nini? Ngakona banga yote bango mazo banga ngaba ko banga yote. Kuyeba mama. Mettez-vous debout si tu es préfet. Trop c'est trop. Autant. Trop c'est trop. Dis. Trop la gars là, trop c'est trop. Comment? Boni comme on le kisa. Maman. Soki binu mutumula kibisute. Bisuto tumula. Ngala tumula kiyo. Yo mona ngana tumula. Mona ngana ndako na yo. Boni ko utina nga toujours ba dawo zandi kuya. Ingere umita kisa. Na lobi ko ndeko na to ko ça. Monsieur. Et tout ça va y aller. Boni, osuki. Mettez-vous debout. Yo nani? Autant. Na ndako ya baziki ndo simbi wepe. Autant. De. Ozoloba na nani autant? Yo nani? Ozoloba na nani autant? Civil. Soko yebaki muntu ozoloba na yo autant. Beso bandaki mbangu oke komitika na ndolobi mutu wana tindi bokanga ngai. Nani mupesi yo makambani italio? Oya gande munabino. De. Pesa web. Pesa web. Mukuku pesa. Di, allez à genoux. De non. Na ya ngai. De non. Di mubina à genoux. Na mo liseki. So da ko bisa nga ya ka ye. Yo. Tout le fait que ndako na biso yo. Na mo liseki. Tala. Allez, lungwa. Ndelo ko suka wate. Lungwa. Di, zunga wa. De. Ono kaka makambo yo sasa luki anga ko sui ukozwa allez à genoux à genoux mobala na à genoux mobala chako di à genoux na lobi à genoux de kamata biloko yo lokolo lingi kubanga batu te kamata zori de mon colonel voilà Soni mon colonel sikoyo loba ganga ngo ganga di bete na yo les années on a zo mona passage au lobelo ko côté bete na yo les années Azali etina. Yo kazali etina. Di pesa ngai carte na.
pesanga na mokarte na mokolo utaki kutikala mokolo wana kuna na utaki kutikala mokolo wana na nzela boyisa web nongola kepi c'est préfet assez di pete na ore mokolo muza major lieutenant général pete wana na forces armées ezali te pete na ore nini agent sergent adjudant sergent ezalaka te luba pete na ore muza premier sergent mokolo aza desine te oza komibimisa na misu na bato te nazali etina oyebiki ezali port illégal oza kolata oyo ezali pete na yo te semek okopesaka 2 minutes te yani 2 minutes na boske ye non boske aza quand même militaire mais aza kobefere kola abebi mais aza koyende maboko officier supérieur di omoni ye moto okobanga ye te ndenge azali awa aza na ordre na ngai okele boyokanga naza likambo nalingi naloba ana likambo ya koloba naza na likambo nalingi naloba mais yo oleka koloba yango akoloba mpe likambo nini na malongo awo ofuna kuna mobana ndoko na ngai mafi papa na ngai chéri yo mama na ngai mbana na yo mama papa leki papa soda papa préfet futi discussion nyonso ezosalama na kati ya ndako oyo ezali mpo na ngai makeyeli nyonso bozosala na kati ya ndako oyo bato babibi de gauche à droite mpo na koyoka eza mpo na ngai elingi koloba te bino boloka ngai to bozali koloka ngai nini baloka yo ebongo na nani qui est le sorcier sikoyo namoni ke boloka ngai tala lelo nga folo nakomi na mokumba ya nani nayebi nango mobali te pololo osambwisi ngai boye mpo na nini mama eloko nini nasombelaka yo te na ndako eloko nini nasalaka mpo na yo te mwana na ngai nyonso ezali yo mobali na ngai nyonso ezali foti na yo fololo asala mabe fololo mwana malamu fololo asala mabe napekisa obeti nga omoni resultat yozwi voilà kindoki na bino koloba eloko moko te nalobaki na yo kendeke kosambela soki olingi kimia ezala na ndako mwana azala mutu na se atosa baboto obokola mwana na kanda te sambela mingi olingi kosambela te bino mwana yeyo akomi awa mwana abimaka akende hotel de ville akende hotel okende koluka gouverneur ameli masanga ote bakabelaki ye na kriya bwebwewa mabe ezali te éducation de base ebandaka ya mwana wapi ndako atata na mama mobali na ngai mwana yeyo na mkomba lisusu en l'air koleka parachutiste atemataka likolo vraiment mwana akeye en l'air boye papa préfet bino mpe encadrement na ekole otika kosenga bana mbongo biso tozali na mbongo te na bafamille na famille apart ngai semeki na ngai asalaka te mamwendo tuzikebele yende franc aza koyiba mama na mbongo aya kopesa bino na ekole et surtout yo sala makasi na listing ya zemi na ye kombo na ye bima te soko na informatique ya listing na ye kombo na yo bimi ndenge kaka na si nazwi yo koyeba ngai yoki kose présente na ekole na bango bayebisinga makambo na yo bon yo toza koyesa motu na ye makambo c'est toi qui pierre sa tête nalobi ngai ndoki yo ndoki ya c'est toi les sorciers c'est toi les sorciers mon mari yo soko yela yo zakondima mwana ndenge nyonso te me makambo eza te yo koyeba ngai qui se met que possible mais c'est pour yeba ngai tokende kosala eloko nini ya kosala omoni nyonso wana
ozosala soni semeki osali soni est-ce que oyebi ke oyo ozali kosala ezali fuite de responsabilité? Merci. Mwana na nga moko mwana na yo naboyi te fale oteya ye d'après plan ya nzambe ngai sorcier oza ndoki mpo yo moko moto encourage mwana na ye epe eloko oyo osali soki biso toyaki mbangu te ezali homicide tentative à la suicide et puis devant ngai officier à basoda non assistant de la personne en danger donc on est ngana zo makambo ngai pe na bongwana mai batia chofu na lobaki na yo de soldat c'est comment apoza na kangile non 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 c'est mec c'est tamula na yo okuyoko bela wangana kubala odi Non, bah ça va. Ça va.